Generation ya sika esi eboya rumba elingi seka basha mama bisengo biso tobinaki chachacha mambo tango na bolero bana ya mbula oyo mama sekaneton alaisement caneton Malembe caneton. Bandeko ba bolingo, mbote mbote na bino, mbote na bato nyonso bazolanda emission monoko ya mobange elumbaka solo kasi ebimisaka makambo ya malamu. Mbote mingi na bandeko na nga, baya na nga Moseka, baya na ngai Papa Botembe na Allemagne, baya na nga Musa na Kinshasa, baya na ngai eh, Marie Mpala. Mbote mbote na bino na baoyo mpe babotami na ngai makulutu Emeneya mpo na bana, mbote mbote. Yo oyo outi kokokisa 88 ans na yo, mbote mbote. E, nalingi naloba boye bandeko na nga, totiki moma oyo na maboko ya Nzambe. Nzambe apambola moto moko na moko oyo azolanda emission oyo. Nzambe apambola moto moko na moko oyo azomonaka emission oyo ezolobela ye mpe makambo ya malonga. Yango eza makambo oyo tozotalela, ezowuta epai na epai. Bato bazoluka conseil, bato bazoluka base defoule oyo ezalaki na motema ebima, mpo bato bazolela ya mingi. Alingi mpe naloba ke na bato oyo bayokaka mpe lingala te, oyo mpe bayebaka lingala te, bayebi kaka français to anglais, balimbisa biso bato tozolanda émission oyo, mpo émission oyo ezali nde masolo oyo babetaka ya makambo ndenge esalami. Mais émission oyo ezali te ke témoignage na ngai. Ndenge nautaki komona balobi ke mama Bomengo asali témoignage na ye, ezalaki koleka na français. Donc soki olingi osala likambo, oyeba bien ndenge nini likambo ezokendela, mpo na contradiction ezala te. Mama na ngai akufaki, nazalaka na Angola, nene nyonso wana nazala kuna te. Donc oyo soki oyebi lingala te, otuni motu ayebi lingala explique yo mpo kende osalela yango commentaire. Bandeko, nalingaki naloba lelo tozali kaka na makambo oyo ya koteka mapango. Nga moko nalobaki nga bi eleki mpe koleka, totika nanu. Me ndeko na nga, mutu na mutu mpe aza na posa aloba oyo aye mpe likambo ndenge ezosalama, mpo makambo yango ezosalama ndenge nalobaki ke ezali nde esprit ya koteka mapangu. Yango wana esprit wana ezoteka mboka. So totali bachef coutumier bazoteka mboka, bakonzi bazoteka mboka, bapoliticien bazoteka mboka. Donc mutu na mutu, mboka yango ya Congo, mutu na mutu ateka eteni na ye. Yango esprit yango mpe ekoteli bato mpe batekatekaka na bango kaka mapango. Ezali malamu soki ozoteka lopango, ezali mpe mabe. Na malamu na mabe ezali wana, to équilibré, mais toteka yango na ndenge ya bosolo, na ndenge ya sembo. Mais ah, masolo toza nango, nakasi bino moko bozomonake lisolo na lisolo na ndenge nango. Awa lelo sikoyo mwana ndeko mwasi abengaki ngai, kombo Songolo Pakala, azali na mboka na Amérique. Abengaki nga, alobi na nga: "Mama, nalandaka ba émission na yo mingi, epesanga mpe baconseil mingi, mais oyo ya mbala mpenza nde nayoki makambo ya vente ya parcelle. Yango nalingaki naloba mpe oyo yanga likambo ndenge ezaleli." Mama, biso tobotami na mama moko oyo mama na biso azalaki mutu abokwamaki epai ya batante na ye, abokwami epai ya batante na ye. Me kendekende mama aye kozwa zemi. Ntango azwi zemi, mobali amonani te, mobali andimi na ye te, ndenge kaka mibali bazalaka. Kendekende mwana wana apusani mwa moke, azwi lisusu zemi mosusu. Ntango ya boti, famille balobi te, tolembi, bima na ndako, kende na yo. Mama na ngai akomaki kovanda libanda na bana na ye mibale, bebe na oyo mosusu. Mokolo mosusu mobali moko azoleka nzela, amoni ye place wana. Mobali wana, mpasi esali ye na motema, aye kotuna likambo nini ozovanda na mwana libanda boye, na bana libanda boye. Et je crois que peut-être asaleka wana deux ou trois fois, mona ye selon nga. Alors mbala wana alobi un napusana nanu. Nde apusanaki, atuni ye mpe ayebisi ye. Nde tata wana alobi: "Non, nakoki kotika bino boye te, surtout na bana boye. En tout cas moyen te, kolia malamu te na balabala boye, nakokoka te. Ngai naza na ndako, yaka tokende epai na ngai." Tata oyo amemi mama wana, mwana mwasi wana, na ndako na ye. Na ndako na ye, aza na ndako ni ya monene mpe aza na mwa Esika ya moke ezalaka ntango mosusu bamosusu babengaka bikoke, bamosusu babengaka esika mwa hangar kaka batiaka ba ntango batongaka bandako yango na bobongisi mwa esika moko botiaka babiloko oyo ezosala misala ya ndako. Bamosusu bisika na bakomisa yango ndako neti ndako ya sentinelle, toloba bongo. Nde atiki mama wana, mwana mwasi wana na bana na ye wana, asungaka bango na kolia. Mpo ye tata oyo, bolimbisanga, mwasi na ye azalaki na ndako te na mikolo wana. Mwasi na ye azalaki vraiment kobela. Alors na maladie wana azalaki nango, ifale azonga kote na bango. Bon, bamaladi ekeseni ya mona eloko mosusu mpenza etindi kaka ke mobali ye moko akendeki mosala, asungaka yo malamu, okende kote mosusu. Donc akendeki na kote mosusu ya bafamille. Alors mobali ndenge azalaki na mama oyo, azalaki mpe na bana na ye, bana ya mwasi na ye ya liboso. Mbala moko, ah, mokolo mosusu aye kosenga mama eloko ya kolia, soki akoki kolambela ye. Mama mpe alambelaki ye, aboyaki te. Ntango ye alambeli ye, papa agute biloko, ezalaki kitoko. Biso na yo toyebi déjà ke ntaba na pondu batiaka bango esika moko te. Bolingo ye kokota, ntango bolingo ye kokota, alors bato bayebisi mama, bolimbisanga, bayebisi mwasi na ye ya tata oyo ke mwasi moko azali kovanda mwa ndako ya moke. Sikoyo akomi na ndako na ye wana ya monene, azokende kosala babiloko ya kolia kuna, tusa bona boye. Ah, tomoni kaka ke likambo ezali boye. Mpe pai azalaki na bapasi wana, alobi: "Bon, nga mpe na kozonga susu te. Lokola asali boye, nafandi kaka kote na ngai, nazaleli awa." Nde avandaki na ye. Bana mpe batikalaki. Ntango bazomona mona mama oyo kokota ndako, kobima, moyen ya kozala ke basupporte lisusu mbanda ya mama na bango na ndako eza te. Bana mpe balandaki mama na bango mpe aye akendeki. Ye aye kotikala sikoyo na kati ya ndako ne wana monene, atie mama wana, mwana mwasi oyo azwaki na balabala, na bana na ye. Kende kende, ye mpe na mama oyo mpe baye kobota. Ntango baye kobota wana, baboti bana, baye kobota bana na bango wana. Mama wana oyo akende, mobali asupportaka bana na ye oyo balanda mama, atika bango te, alandelaka bana na ye. Alors kende kende, mama oyo aza na kati ya ndako ya libala sikoyo, mama oyo tolobake, bolimbisa nga, mobali alokotaki ye. Mama mpe aza na mayele na ye. Elingi koloba te ke parce que bakuti yo na balabala nde ozalaka na mayele te. Eza nde kozanga. Mingi baza na mayele, bazangi, me baza na libanda. Alors ye azwi chance wana nde kende kende, mwa koteka, mwa kodébrouiller, aye kozwa mwa esika na ye. Aye kozwa mwa esika na ye, eza na ndako te, asombi mwa esika na ye. Ntango asombi esika, ayebisi mobali, abi: "Eh, ngai nasi nasombi mwa mabele na nga." Mpe mobali alobi: "Ah, lokola yo osombi mabele na yo, en tout cas ngai nakosunga yo, nakotongela yo ndako." Entre temps, mama oyo akoti na ndako oyo, azwi sikoyo esika na ye, asombi, bana oyo abotaka epa batata mwasi na ye, soki bamama leki, bamakuta epa batante na ye, bana wana mibale baza na maboko ya tata oyo. Tata oyo azobokola bango a 100 ndenge ya bana oyo aboti. Azobokola mpe bana na ye oyo abota oyo baza kuna kote mosusu a 100 ndenge mpe aboti bango. Tata oyo aye kozwa ndako wana, alobi na mama wana: "Na kotongeli ndako wana." Atongi ndako wana, ndako etelemi, ndako ya bien. Mama mpe akamati bafamille na ye, avandisa nano bango kuna, mwa moto akofutela mpe pembeni mpo bazangaka te mwa eloko ya kolia, ezoleka nango bien. Mama oyo fandafanda nde papa aye koloba ke non, asombi lupango, babima place oyo bazalaki wana. Papa ateki place oyo bazalaki, bakosomba lupango mosusu ya monene. Na lupango wana monene ezali, bakaboli yango kote mibale. Kote mosusu eza ya monene mpenza, kote mosusu ya mwa moke, eza nango mpe bien, mais eza mwa moke. Alors kende kende kende, tata oyo aye koyebisa mwana. Donc mwana oyo abeteli biso lisolo, ye sikoyo asi akoli, me nano akokisi te mbula ya tolobake, nano akokisi te ta ya kobala, aza nano mpa baboti, me akokisi ba 17 ans, toloba. Papa avandisi ye, alobi: "Mwana na nga, ngai nga naza boye, nasi nakoli na nga. Ngai en tout cas nayebisa Nzambe ke ngai nakokokisa na ngai 70 ans na nga. Soki ekoki, azwa ngai. Naboyi na okóma bambula ebele oyo." "Papa, makambo nini?" Alobi: "Oui, ekozala bongo, ngai nalingi na nga bongo." Alors mwana mpe alobi: "Ah papa, eza yo nde moto oyokani na Nzambe." Alobi: "Yango nazoyebisa yo." Yo mwana na ngai, ndenge ezali awa, oza mwana mwasi, lobi lobi okobala. Nanu okoki na ntango okobala te, me ntango yo okobala okolongwa na maboko na biso, okokende. Yango wana nalingaki natikela yo bic. Ngai nakotikela yo bic, bato mosusu batikaka soki nini soki nini, me ngai nalingi natikela yo bic. E papa, bic nde nini? E bic ya makambo. Avandisi mwana na ye, abi lelo oyo soki omoni ngai, oyoki ngai nakufi, nalingaki naloba mpona lopango. Lopango oyo bofandi, bamosusu na côté ya monene, bamosusu na côté ya moke, bino boza na côté oyo ya moke. Me lopango oyo, soki ngai nakufi, naza lisusu te, partie wana oyo ya côté ya monene wana eza ya bandeko na yo oyo babotama liboso na mama na bango oyo akendeki. Puisque ngai lopango natekaki, oyo mama na bino akutaki ngai na ndako wana epai ngai naboteli yo, lopango wana ezalaki lopango tosombaka ntango ngai nazali na mwasi oyo ya liboso. Nalingi okende na niongo ya motu te. Bandeko, boyokaka, mpo bato mingi bafandela biloko lokola yo kuti ndeko mbanda, soki mbanda, soki mwasi ya liboso asomba biloko na mwasi na, pardon, na mobali na ye, batika biloko wana, yo ye ale oniangami, ndenge bakongo balobaka, oniangami mpenza na kiti, ekomi ya yo, okomi na koboya kutu bana ya mwasi ya liboso wana. Wana eza masolo mosusu. Me oyo mobali oyo azalaki malamu, alobi partie oyo ya monene wana eza ya bango, partie ya côté oyo ya moke eza ya bino. Mpo na nini? Mpo ndako oyo bino bobokwamelaki nanu mpe boutaki, ezali tosomba yango le nazalaki na mama ya bana wana. Alors partie ya moke ya bino, ya monene wana ya bango. Oyoki ya kanga likambo mpo yo okobalaka, okoli, obali na yo, me likambo wana kobosana yango te. Ye mpe abosani te. Papa oyo na lere wana atindi mpe bana mosusu na Poto. Soki nalobi bana, donc bana na Poto, bana oyo, oyo akutaki na mama wana mpe na baoyo ye moko mpe abota kuna mpe. Ale atindi mpe bamosusu na Poto kuna mpe na Kinshasa na famille. Bana baye kokola. Ntango bana bakoli, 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 boyebi kaka batata ndenge bazalaka. Mwasi oyo babwakaka ye libanda na bafamille mpo na kozi nini? Mibali basundolaka ye na bana. Mibali wana sikoyo bakomi kolandela mpe bana na bango. Bana mpe baye koyeba batata na bango, me babokwamaka kaka epai ya tata wana. Bambongo même ndenge bazalaki na bapoto na banini, tata natindelaka bango mwa bambongo na bango, mpo tata wana mpe azalaki na moyen na ye. Alors bana wana mpe ndenge bakendeki kuna na batata na bango, eye kokóma ke côté ya batata na bango bateki biloko. Ntango batata na bango baye kokufa, bandeko na bango oyo babotama tata moko kuna, bango mpe bandeko wana mpe babenga bango, bakabola mpe bambongo oyo bateka mapangu ya batata na bango kuna. Mbongo wana, biso baoyo tobotami sikoyo na mama oyo bazwaki na balabala, biso bato tobotami na tata oyo sikoyo alokotaki mama, bapesi biso mpe eloko te. Bakanisaki te ke bango baza bana mama na biso, tata na bango abokoli biso mpe apesaka biso. Bango bakaniselaki biso te. Biso mpe tolobaki eloko mpe te, tozalaki na biso na ntina na yango te. Mama, na lere wana ngai nasi nabali na ngai mpe naye na ngai mpe na bamboka oyo tozali, nafandi na ngai na mboka oyo tozali. Kende kende, a papa aye kokufa. Le papa aye kokufa, naye kokende mpo na matanga ya papa. Nabimisi makambo oyo papa atikala koloba na ngai na miso ya bandeko na ye. Bandeko ndenge to bakamweke: "Yo oza mwana mwasi, ndenge nini papa tikela obiki ya makambo, donc testament?" Ntango na expliquer bango, babi: "Ah, tokosala eloko te, tokosalela lolenge wana." Alors bandeko na biso babotamaki na mama oyo ya liboso, donc bandeko na nga babotami na mama ya liboso, bango mpe bapesi bango partie na bango ya monene kuna. Biso totia na partie na biso oyo ya moke wana nde ya biso. Lupangu mpe ya mama na biso ezalaki kaka oyo asombaki mabele, papa atongelaki ye. Mama, kende kende, papa akundami na ye. Ntango papa akundami, d'ailleurs avant même papa akundama, bandeko wana oyo papa na biso akutaki bango na balabala na mama na biso, babangaka papa te, barespectaka papa te, basalaka ye oyo balingi. Bakoma kozwa meme mbongo ya papa, papa azwi pension, mbongo ya papa ya pension, bayibaka signature na ye, bakende kobimisaka mbongo ya papa ya pension. Me bango baza sikoyo batata na bango mpe kuna bareconnaitre bango na bandeko na bango, me biloko ya papa na biso bazosakana nango mpe papa aloba te, batosaka ye te, bakonsideraka ye te, bamonaka ye motu pamba. Ndenge papa na nga akufaki, bandeko ya papa na nga na cimetière bazobelela, wapi bino moto bozali kolia mbongo ya ndeko na biso? Yo bazoloba na ngai sikoyo, benga bandeko no bazali kolia mbongo ya ndeko na biso, mpo sikoyo tolingi tokunda, tomoni bango te. Batikala kokunda papa te, batikala kobimisa eloko moko te, bakonsidera te. Donc na place wana mama, tokoki koloba ke ngai moto nasambwaki mpe mama na ngai mpe soni, me osala nini? Eleki bongo, makambo wana esili, ngai naye kozonga na nga kende kende mpe bambula eleki, tovivaka na biso kaka bongo. Bango bandeko na yango tobotamaki mama moko, me baza tozalaki batata différent. Oyo nauti koloba ke bazali koconsidere tata te, oyo balokotaki mama na biso na bango na nzela, bango wana epai ya bandeko na bango mpe ya batata moko kuna mpe bakendeki kosala badega, bakendeki kosala badega, donc makambo ya mabe kaka, biloko bazwa bateka, basala n'importe quoi. Vie eza kosimba te na poto awa, esimbaka kaka te. Bato kutu balobaka non, bato basambelaka balobi te, eza esprit lokola baedaki bango, balokotaki bango, esprit wana nde moto elanda bango ke epai nyonso bakokende basungaka bango kaka. Ata na poto bakosala te, me basungaka bango kaka.